Kota na Jordan Waikwa TV. Kota, kota. S'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jordan Waikwa TV. Kota kosepela. Kota na Jordan Waikwa TV. Kota komona eh. Bakaka ezali awa, ezali. Bonjour, bonsoir dans tous les coins et les coins du monde. Là, vous vous trouvez dans Judith Waikwa TV avec moi, votre humble servante Zizou Zidane, Zetia Munene, ndenge olingaka kolobela yango vraiment esalaka tosalela motema ya koyoka ndenge olingaka mpe ndenge botalaka chaîne na bino, une chaîne de famille, une chaîne très éducative. Wana namoni mbala moko Judith Waikwa na pourquoi pas loso ezosila mpe mosuni ya misuni na ye papa Bob Waikwa na kati mbango na maman Viviane Bundu pembeni ya papa Serge Biasonama na Kimbangu na Genève. Naki komona papa Jean Waikwa pembeni ya maman Mado Waikwa, rien à dire, wana famille Waikwa déjà dans le bon. Napesi bango te ebele. Sans plus tarder, lelo na yambeli bino moko nasekaka mpo asekisaka nga, apiyanga kanda, à la fois asekisaka nga, nayebaka te, apesaka nga émotion, apesaka nga mawa, apesaka nga tristesse, apesaka nga joie, donc ba émotion tout wana apesa yango en façon de Exaucé. Lelo toyabi papa monoko, lelo tokoyoka papa monoko. Pourquoi papa monoko? Ese eza na sens na mwana mobali bapesa komoko papa monoko. Là, je me tourne pour dire déjà bonjour à Exaucé. Bonjour, bonne année. Merci. Boni kaboye ndeni elekai ndenge na babonne année? Eleka bien parce que tokufeli motu na famille. Donc po eleka bien, faut te na famille. Ozala matanga po eleka bien. Exaucé, parcours toloba su te, mais toki toyeba sikoyo ozo évolue. Oso olobi parcours, oleki na bémission mbele, opesi pesi parcours ezalaka redite. Sikoyo ozo évolue wapi? Non, sikoyo naza groupe Lisboy Fondation ya eza na die sobe place aza pesi mbote ya pasa, donc naza kuna. Oza kuna mingi, ozoposte barole nini? Eloko nini otiaka à l'aise na kati ya Lisboy? Parce que na Lisboy tomona mingi ezala comique, eza mingi comique. Sikoyo yo osala mingi comédie te, oza na comédie moko parle. Yo sikoyo na comédie ya kuna ozokokisa mo ndenge yo osala difficulté te kuna? Non, esalanga difficulté mpo bapesanga mpe kaka barole ya sorte na jouaka bamal bouche, bapesanga barole wana. Abo mal bouche, yo olinga yango? Te, bapesanga role poso bapesanga role na boya. Te, bapesaka oseke oza bongo, yango bapesaka bongo. C'est par rapport nde na jouaka. Donc oza mal appris na epai yango baéduka na théâtre ndenge yo na ndako nayo baéduke yo bien na théâtre nde fulu okomamaki mal appris nao na théâtre. Te, na théâtre baéduke nga bien. Ntango naye na théâtre nde nakomi koincarne barole okati ya baprocession. Olanda ye nani? Nandi Makalunga. Ah bon? Jolie Kalunga, je te salue en passant. Le mariage, la, la mariée. Namoni Jolie Kalunga pembeni ya Pai, eh. Pai Mobino, merci. Na ndenge honoré Jolie vraiment. Malgré vents et marées, kolandi te, eza papa na bana, bouti mosika. Vraiment lelo osepeli honoré Kalunga. Oyo asepeli asepeli, oyo asepeli te, tant mieux. Même mwana Nzambe ayaki, bato nyonso basepelaki na ye te. Pourquoi olandi mama Kalunga? Sûr que rôle ya Kalunga wana eza rôle ya malamu. Ya kokatela bato mangala. Ezali malamu te, balinga tika théâtre. Anga tika théâtre, donc yango oyo olandi no ololuka makambo ya bien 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 eza nango, yo okende oka dans le mauvais. Non, ezalaki na ndo joue bongo te, ezalaki rôle moko nakota nango na improvisation mpo na banda théâtre na église. Nakota nango na improvisation moko nde chef de répétition na biso ayebisanga natikala na rôle wana. Esalanga mpe ezalanga ba 2017 nde natikala nango, mais na kati ya rôle wakati ya baréponse je suis aussi polyvalent, na joua na barôle tout bapesanga. Benjamin Makonga, merci na salue depuis esika ozali. Nalingi nayeba, tuni question boyabi Jonathan, est ce que otanga? Exaucé. Jonathan Exaucé, pardon. J'ai pensé à mon caméraman, hein, Jonathan Chipamba, comme je le vois en face, et derrière la caméra, donc voilà, Nazoloba Jonathan, parce que je le vois en face, mais à ma gauche, j'ai Exaucé pour les invités dans la Babina Tuna, est-ce que otanga? Ouais, je suis diplômé d'État. Voilà. C'est mon nom, ça bien. Na monoko wana obandi wana oyo olobi wana. Je suis diplômé d'État en électricité, donc général, c'est ça, l'électricité générale. Mais électricité eza instant. Bongo so instant elongoke omitika loka mwasi aye komikotisa libayo basente. Mpona te, toyokoluka nini? Yo motu instant na yo ezali. Non, nayoluka parce que naza talent. Yango na yosala théâtre. Pourquoi électricité osalaki onyokomi pamba? Te, na nyokomi te, mpoka te na banda kofuta minerval. Papa akufa ndenge na futa minerval. Mpe bato bazongo osenga bango bafuta minerval. Ejosa temps osali no électricité, vraiment tani onde courant ekomi mpasi na Congo. Vraiment okosa mpe un plus na Congo. Nasalaki. Yo te moto osala inga. Bon, soki courant ekende, no naokata yango. Mais so oza électricien, yo okobanda olandela courant. Te, électricité nyonso nalandela courant bo bato basala électricité oto, donc basalaka na kati ya bamituka. Mais na courant motuka te. Te, courant mituka, bo courant mituka balandela yango na inga to na zongo. Pardon, Benjamin, tatinga tuna nga te, nga komanke nga te, nga batinga na tuna yo. Soki otanga, olobi ndenge otanga, siko baprojet na otango omonaki bafuta minerval azali te. Mama oye na odo bino omona théâtre bafulu, osuki no moto azangi ofuta minerval, oye na théâtre mpo kokatela bato mangala, c'est ça? Non, théâtre eza fulu te. Nga banda osala théâtre to papa azalaki yango. Papa biso kuta na 2018, nga banda osala théâtre na 2014. Wana wapi? Na Bumbu. Na Bumbu ya monene? Ezalaki église. Obandi otourne? Ezalaki église. Donc na banda osala théâtre kuna to papa azalaki en vie. Na banda osala théâtre malgré anga olinga te, mais na banda osala théâtre, c'est ça. Parce que ntango papa tiki yo nde omoni ke naluka nanga groupe moko na kokota na évolue. Bon, ntango papa azalaki mpe en vie, grande sœur na ngai que j'aime beaucoup, Christian Vie, petit mais costaud, je pense que ye donc Petit mais costaud wana, petit nanga akosalama fort. Donc ye nde moto azwanga, bimanga mpa mama Ebakata, groupe nanga liboso na banda. Donc mama Ebakata, mama chérie, je vous aime beaucoup. Oyebi, ye nde moto abimisanga na internet mwa ndako ya bato bayebanga na série wana, bayebanga. Donc napesi merci. Emba moko aboyi likuka, toza na 2020, otiki noka ya Nicole Kabo. Te, natikaki ye na 2020 te, ezali 2017. Nalongwa na ba 2018 ntongo bakufa, parce que tobanda korépéter lisusu te. Ntongo nalongwe nde naokende na coupe. Eloko nini motivaka yo ntango ozomona ozosala théâtre? Ozosi ena bato mosusu babanda mpe batika na bango, bamosusu baya mpe baévolue mpe makasi. Eloko nini motivaka yo? Parce que difficulté eza makasi na mosala oyo, c'est pas facile. Eloko nini motivaka oke ozala mpe lelo ozomona batali ya Joel Batimi, lelo nde bazolanda biso, soki baza ndenge bazalaka 5 000, 6 000, 10 000, mo 9 500 bayebi. Eloko nini motiva yo oyo ekotisa na bain wana oyo ti lelo eza mpe ozoya, ezaka nini? Bon, eza kaka kolinga mosala. Mosala nyonso, à part théâtre, mosala nyonso eza na kota ya kimécanique, eza mpona continuaki électricité. Donc so azali na volonté nango te, nalandaka papa te. Ma papa alobi ke nasala électricité, nalandaka papa. So aza volonté nango te, na comprendre yango te, na oyeba yango mpe te. Donc lobi na avenir nakokokisa ba 40 ans, nazala mosala moko électricité, babengaka électricien ya kopelisaka mwinda, c'est tout. Mais en profondeur naza te, ocomprendre. Mais soki ntongo nakoti na théâtre, naza nano na âge mwa moke, naza nano jeune, nazopersévérer. Eza parce que nalingi yango. Naotala te ke bafingi nga na commentaire, naotala te ke bafingi nga mpa motu moko boye, naotala te ke baloba najouaka nanga bien te. Naotala te, naotala ke avenir eza molai. Ata lelo na joue bien te, lobi na joue bien. Balobaka mpe bongo? Bo kasi balobaka ngai na mwana Nzambe te. Natuni ka so balobaka no bongo, natuni te so oza mwana Nzambe. Me balobaka nanga bongo. Bafingaka? Oyo bafinganga te. Osalaka ndenge? Un conseil mpona bato oyo bazofinga, komona ndenge, est ce que il faut répondre? Est ce que automatiquement il faut répondre kofinga? Est ce que kofinga ezalaka question? Ezalaka nini? Eza injure. Moto asopi kaka lokola mai na terrasse, poa eke eleki ntina kalamu, eke njili ewu bongo. Kofinga ezala question? Na répondre pourquoi? Mo afinga, oza impoli na ndenge ya solo. Bon, natali nao na manka na ngai ye te, na manka impoli te mako na na joue yango ndeti mwana ma impoli aqualifier nga, oza impoli. No répondre pourquoi? So na répondre, aconfirme ke aza impoli mpenza ya solo, ako répondre biso bafanatique. Les gens doivent comprendre que eza rôle, eza rôle exaucé. Yango nde asesentaka na mpo na ye so azosala rôle wana ya mwa impolitesse, normal bouche et tout, parce que eza mpona eza barôle moko boye mpona bana oyo basalaka yango, oyo bazalaka yango lelo olobi bachange. Mais aussi ntango yo ojouaka, ojouaka te mpo opesa conseil, ojouaka te mpo opesa leçon. Yo ojouaka kaka, osali loka impolitesse noka, esili nango, ojoue. Tu vois pas que na fin il faut chutaka na conseil moko boye par rapport ya mwana oyo ya folie? Na suka il faut chuter na conseil pour que mwana aza na makanisi lokola yo, asala makambo lokola yo, amona ke oyo yo osalaka, c'est pas du tout bon. Bon, nga mpe na bafilm suka ndenge ezalaka mabe. Donc kozala na grande sœur moko mpe na kati ya ndako, mais biso aza mwana papa mosusu, peut-être papa kulutu, na répondre na ye mabe, na maltraitaka ye, eko bongele. Elobi nga nakomi na vie ya pasi, esungi nga te par rapport ya impolitesse na nga. Egâcheli nga avenir. Donc yango nateyaka, moto nyonso aza impoli, eza kaka mwana te, moto nyonso aza impoli, aza mal bouche. Eza mpenza bien te kozala mal bouche. Déjà so naa mal bouche, nazala bien te aux environs, bato basepelana te. Garçon na nyonso te azala mal bouche, alekondaka vible déjà to bato balingo te, ezala pe sens te, ezala bien te, c'est ça. Là, ça fait plaisir à Tété Yondo. Lundi, vraiment, Exaucé Nene à lobby. Azalaka na ye mal bouche na barole, mais azalaka na ye impoli te. Eza barole pour que bato bazalaka bongo bazonga na raison, mpona korééduquer bato oyo bakokaka kobunga nzela mpe bazonga vraiment na nzela. Là, ça fait plaisir à Mireille Tangama, esika ozali depuis Belgique. Ndenge ozolanda lelo Exaucé, Exaucé, oza quantième na famille na bino? Naza troisième, tobotama 5, amoma mobali. Ah bon. Oza entouré de filles, yango olobaka na bafiere? Fier nde? Namonako fier, fier. Oloba fier ebimaka. Te, flair te, mais fier, namonako ba fier, fier. Naza fier te, nazalaka. Oza grandi entouré de filles, bandeko no nyonso bazali. Pesa mwana yango. Mbote na bandeko na. Oh, baza kombo te? Omona ndo ntango bakoma ngo nde natya mwana liste ya recharge. Ah, olinga bango te? Kolinga ngo nde so. Osino miko mpenza oyika bopesa bandeko no mpenza mbote, ata mwa temps ba bandeko na yo. Mes sœurs, je vous aime beaucoup. Napesi bino mbote. Te, boyokana te. Boyokana te soki ezala. Mposo kotanga bakombo na bango te. Ntanga koma motu nde na mo. Te, mais opesa bango même mbote. Okomisa koma motu lokola monotonie na monoko nanga. Chaque jour natangaka ye, nake awa te, naoloba awa te, naopesa exemple neti maazizu, nake place moko natanga maazida, nazala mama nanga, nalinga ye mingi. Nake na tournage, nalobi nzoka na kati ya motema nanga nazala jaloux na ye. Donc eza na kaka boye face nabimisaka ke maazida nalinga ye mingi, na kati ya motema nalingaka ye. Kotanga nkombo ya motu na TV boye, moto atalaki apesi nga libanga, eza ngo marque ya bolingo te. Exaucé, est-ce que tu peux regarder la caméra? Exaucé, tozomona mpe aza na oso impossible te, bato bazobala na bango. Soso oza mwasi na kopi? Te, nafunaka genre mwasi. Oza age nio? Age nanga eza yanga na kamera. Te, age oyo eza age nini? Po mama age ezoya ndongo na poto, baanniversaire ezotelema. Lelo anniversaire ya mbula oyo, année prochaine anniversaire ka mbula wana, année oyo kuna anniversaire ka mbula wana. Yebisa biso, oza na mwasi na poto? Te, na mwasi te. Kwani? Mpo naza atange mwasi te. Apela biso aza te. Te, naza mwasi te. Donc aza. Est ce que sansa mwasi ozoyeba bango obenga mwasi, oza na mwasi? Copine na copine. Te, na copine. Petite amie. Oso nazwi motu mwana abengaka camarade na français, na langue mosusu nakobenga mpe copine. Mwasi aza motu nalataka alliance, na tokanga mwa photo, ekenda na mariage civil, na bala ye, famille elia mbongo. Donc famille no elie nango mbongo te, yebi nango motu moko te, bonaki bamba moko bambeki mwa mwasi kwana abenge sili. Ah, donc olingi na te, olingi na obengi mwasi te, ane mwasi te. Mwasi aza te, likango mpe aza te, moto aza te, c'est ça. Moto aza na ye te. Exaucé, oza age po bayeba ke makambo ozoloba, oloba ngo par rapport age, oza na mwana moke. So ntina aza pe na botili ya commune pana. Bo mikolo kaka babota. Kasi emonanaka mpe na baaspect physique mpe emonanaka, moto aza mokolo, moto aza mwana moke. Ah bon? Ouais. Yebisa biso, olinga olia nini? Nalia nyonso. Ah, Exaucé, attends, il faut ozala quand même na goût. Oza na goût. Oza na goût te ndeni? So Nzambe atia bilo nyonso mokili mpo tosabota ngo. Oh, donc ata na tio mapela awa, olia. Chers internautes, comprenez, toza awa chez biso, chez biso, chez bino, donc famille Pozo Awite Amatonge. Soki boye bokokutana awa, bokuta Zizida naza wana koyamba bino. Vraiment, bokozala très bien accueilli awa chez biso. Nde makambo lelo toza na Exaucé, auti kolia ye ngulu. Soki olingi ngulu, ozwaka, bokozwa ngombe, ezali babouillon, ezali mpe maboke, ezali awa nde chez biso. Exo, ososala combien? 41. 41. Contour taille? Mpona bataya nayebi nanga. Oyo bataya ndeni? Uta kosomba bilamba to osenga batindasomba? Contour na fo yeba. Natali kaka oyo ekokanga, nalati mama. Bon, oyo nao? Nini? Positif. Positif te, oyo na oyo, oyo nao combien? Oyo eza se M. Yo motai S, motai S, fokanga yango te. M C S, babiloko ya mibale. Joana Cipamba, tokoboma Exaucé pamba, bo groupe sanguin nango. Baloba naza mwana SS, nayebanga. Groupe. Groupe sanguin SS. Et on appelle ce groupe sanguin SS. Bon, tokozika mingi te parce que les enfants drépano, les enfants drépano sont là vraiment, toza de cœur na bana nyonso ya drépano baza na mboka na partout. Badrépano eza bana oyo ya SS. Aza mwana SS, nabi balobaka ti naza mwana SS. Te, ngai napesi mbote na bango parce que nalingaka mingi kosala mingi baaction mpa na bango. Bazalaka vraiment désespéré te, Nzambe azali mpe babikaka. Tosala déjà film orabi azali na SS, tolakisa ndenge nini bana SS bavivaka, ekendaka mpe mosika mpe docteur aza drépano, mais aza docteur, donc bavivaka na bango, bazalaka na bango. Exo, lelo so olobi opesa conseil na bandeko, makambo nyonso ezoleka, tolandi décor na Davina bauti kosala scénario na bango, mais oconvaincre kaka bato te. Yo en tant que petit frère, conseil nini okoka te kosala mpe impolitesse na yo te, pesa kaka conseil na oyo yo omoni, ndenge osantaki ntango omonaki yango? Bon, premièrement, ntango namoni video wana, batindelanga yango pa motu moko kaka vie na yango ya France, atindelanga video wana. Nakondana ni ya Dacosta ni ya Davina ni motu. Esalanga nde kaka mpasi na lela façon nazwila bango. Ntango nayoka eza base, kutani mpe na ya Dacosta bi eza yango base. Bon, eza mosala tosalaka comme singa mpe tokozala na émission moko boye, tosali base na bino, manke yo na manke yo, mais bato bayebi eza base. Ntongo ebimaki na ezali na kaka tableau film, eza yango kaka base basalaki. Donc eza mosala biso tovaloriser yango, yango bavalorisaki yango, c'est ça, omoni te? Donc bango bavalorise na bango, ezalaki nango kaka buzz. Mosala kaka bavalorise yango. Donc tozalaka na film normal, ebandi ya mama abotaki mwana, akoli, akoti libala. Donc bango basali en sorte ya base, donc eza mpe kitoko. Kotie luso alobi na tuna: est ce que buzz wana ekoki kokende yo mpo kosala lelo ovandi boye, exaucé osali eloko moko, do okosala mpe sextape, bakozo ezali buzz? Sextape, ça veut dire? Yo mpe ndenge otanga na ISTAT. Dans les non, nakomi na université te, na otanga. Technique, technicité, osalaki yango wapi? Na école, na bainstitut. Ozalaki juste diplômé? Ah ok, excuse moi. Siko sextape oyebi yango te? Nga na mwa moke, mamosu na bino oyeba. Yo mwa moke na monoko, ozala mokolo na mosusu nde mwa moke. Bavideo tozomona ya banudité. Ok, ça veut dire poser sur question na comprendre. Est ce que un jour oyela kosala sexe, kosala oyo bato ezali? Bon, lobi ezala ya Nzambe, bakakili ya Nzambe eza bakaki. Na seke osala lotina? Nasala yango te, natinaka te. Po ani natinda? Natinda te. Yo mpe eza na mwa moke, sala yango eloko te po mobi oza no mwa moke. Ya mwa moke. Parce que molobi oza mwa moke. Non, eza par rapport à considération bato bazwila. Peut-être exaucé azalaka poli, bamona eloko abongo neti kitisanga nanu. Bato bayenga part no mosala, mais bato bayenga parce que bayebi ke mwana mwa azala poli, esasa mosusu basala bien te. Il faut pas le faire, ne le fais jamais. Na vie na oza na carrière ebele, âge mpe eza nano vraiment ebele. Tout ce que je disais là, c'est pour te taquiner, mais vraiment oza nano na âge ebele oyo osala mosala vraiment ebele. Komeka kotoma koloba na oki bayoki mpasi bango wana nde balingi. Projet d'avenir, ose projet na nde ozosala banzozi lelo, tomona nalobi kuna osala noka bamonaka monaka yo, bato ya poto mpe lokwa bazala na bango sensible na ndenge tosalaka mosala, batindelaka tindelaka. Obi oza na projet moko boye, ozelaka osala projet wana mpo ekokisama. So oza na projet, bato balingaka baolanda. Bon, projet premièrement ezala secret. Donc soki oza projet, oza puse nsima mpo osala eloko babengaka discrétion précis. Donc projet na ngai ezalaka, mposa na ngai ezalaka na continue théâtre na ina de deux, nazala bien. Ti omoni kosengasenga bato ezala ndenge. Donc soki obandi kosenga banda lelo ti le 30, moto akobloquer yo. Nasala eloko na moko boye, kotela yango mpe mbongo ndeti obloquer biso. Donc ozala mposa, peut-être soki otourne te, oza place moko ekotela yo mbongo dans ce sens. Donc projet na yo ezalaka ozala mo eloko no moko osala baplace no. Voilà, bafani exaucé, bozolanda Exaucé sur José Toyeba TV. Boyoka bien vraiment ndenge Exaucé azolela, akwaki na ye malgré azotravaille. Faut ozala na eloko moko quelque part oyo ekokotela kombongo. Vraiment, le temps est dur, structure eza makasi, tozobundabunda, mais bon, tokolemba te. Mosala bapesi biso yango wana tozosala. Exaucé, na liste oyo basala banzonzi te, esi bapermeta yo okobima kosala yo ozaka petit yango okenda mboka kosala? Groupe eza ya tata na ngai te, ya président ya bisobe, le roi de ré. So na esalaki petit poni po bénéficie, bakombola ngai, kokombola bino, apermeta biso torespecte bajour ya barépétition na batourne. Lelo torépétaka, lobi toza na tourne, neti lobi naa na role. Faut nake kotourner. Donc naza na droit ya koboya tournage ya nzonzing mpo na tourner na ndako. Eza bongo. Donc nakolinga nzonzing, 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 naboyi ndako, eza mpe bien te. Donc faut na respecter mpe ndako na nzonzing. Faut respecter ndako na nzonzi. Là, je salue mon président Elomé Sukari depuis Simba Théâtre. Napesi vraiment bandeko nyonso tu na kati ya Simba bankote vraiment ebele. Là où je voulu moi, naza wana Simba awa na kati ya Kinshasa. Ndenge bozolanda exaucé, toza na bato na toza na mois de janvier, mois de cité, tokomi vraiment, tozokende vers la fin. Présenter bavœux na yo de meilleur. Toza na bato oyo kokoprésenter, caméra ya Jonathan eza devant yo, otali caméra te, présenter bavœux na yo de meilleur na bato eza na bato, si tu es l'invité. Bon, napesi banyonso balinganga mbote, bameilleurs vœux. Yunis Wumba, napesi yo mbote. Ah, bato nyonso baza balingaka basengi ebelebele, yo opesi oka motu moko. Bato nyonso oyo balingaka nga, mbote, bameilleurs vœux. Donc soki otika komona na commentaire, nayebi ke soki naleki na émission, commentaire ezali bien. Soki otika komona na commentaire, ntango otanga na okoma na papier lokola note ya cours, nakomi ntango naleka na émission mosu, yango mosu obwaka na makomi. Jonathan, nano omonaka oyo aconvaincre na théâtre, olingi kosalaka boye, apanda olobi ozwa oza modèle ya mama Kalunga, c'est bien, mais nano omonaka vraiment convaincaka oyo na temps oyo na vague oyo nde tozokende. Bato nyonso osala mosala. Te, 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 te. Bato nyonso bazwa ndenge moko te. So bazwa ndenge moko. Sitenga trois noms. Te, trois nakokoka te parce que oyo convaincaka yo. Bato nyonso baconvaincaka nga. Ya solo? Ouais. Bato nyonso baconvaincaka? Mais oui, mo nyonso asala mosala kitoko, baya na nga nyonso, bamama na nyonso, tosala mosala très bien mpenza. Donc Congo eza baartiste mpenza ya makasi. Donc à l'exception de personne, nyonso osala mosala kitoko, ba nyonso baconvaincaka. Nga convaincaka? Te, aza to abi motu nyonso, soki bato nyonso asala théâtre, non non, namona te, bango nyonso ase. Comprenez que kosi abangi na ya bona ye koloba, mais moi esala mwa bien, mwa conseil. So olobi moto alobi mwa remarque, esala bien. So oyoki eza mwa mabe. Te, bando bando bato baconvaincaka, soki oza Oza coup, eza koma coup te, ya koma remarque. Nga toyebisinga ke place wana obeta yango bien, wana obeta yango bien te, na oyoka. Non, namonaki moto asala mabe, namonaka bato asala kitoko. Malgré tout, na mokili moto akoka asala te. Biso toza na baremarque ya mike mike. So remarque, est ce que tant atournaka, atournaka na se émission, atournaka na kati ya caméra, batie na télévision, bato batala, na osali remarque na nani na privé, yaya, place oyo osalaki mo erreur, na osali remarque, na osali remarque TV po. Soki opesa numéro contact na yo, mwa mot de la fin na suka, dossier nde toyambaki yo awa so José Tokoyeba. Bon, numéro na téléphone na WhatsApp eza plus 243 85 16 21 982, plus 243 85 16 21 982, plus 243 85 16 21 982. Mot de la fin ezalaka te parce que mokolo nyonso oya, toyebi te. Donc Nzambe abatela biso kaka, tomona lobi. Nzambe abatela biso kaka, tomona lobi. Malgré convalescence, naza un peu malade, bagrippe ezodéranger, maladie, malade ezali, mais on doit travailler. Donc voilà, tout est bien qui finit bien. Moi, votre humble servante Zizou Zidane Zéterminé, j'étais avec Exaucé. On a parlé en long et en large et de ça se défendre malgré ma question, surtout à échapper na ba problème. Si vous avez aimé cette partie, dites merci à Jonathan Tikomba qui est derrière la caméra. Quant à moi, je vous dis au revoir. On se retrouve à la prochaine si Dieu nous prête. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na Jardin Ikwa TV. Kota kosepela, kota na Jardin Ikwa TV. Kota komona e.